Bonjour, bonsoir chez vous. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez regarder cette émission. Ici, c'est Merci Abaka Jilami Choco, la petite cadette de la presse. Bon, voilà. Bonjour à toi, la patronne Louange Kassia. Polo Masolo, maman sociale, il y a une opportunité pour si vous me captez 100 sur 100%, et c'est grâce à un bon tonton, Nassa Nzamba. Bonjour à toi et les managers du groupe Miguel Kassia. Donc, il est patron, je peux dire. Bon, voilà. Et aujourd'hui, j'ai comme invité Pasteur John. C'est avec lui que je vais dérouler l'émission d'aujourd'hui. Pasteur John a kanda makas donc toligno so pesa bino boyo kati. Donc on est sous façon de pesa ba conseil te do lo aza kanda makas dans le lobo fongola mato ipo atika na couper sa conseil ya boete. Donc le loza conseil moro ya makasi donc na sanzamba soki ko fongola caméra na yamba papa na biso Pasteur John. Bonjour papa Pasteur. Bonjour madame Makasi. Le vidéo na zela ko pambwa matala kaka na ba climat boye ko veut dire na ya ba pas mosali na nzambe aba bido bondo ma pamboli nga mo mutali boso na zo ma pamboli papa do pambola ngai donc c'est un peu ça. Tu kitoko Makasi, vraiment merci. Nzamba pambola. Vraiment kitoko Makasi. Papa Pasteur lelo conseil ni nango oyo pesa biso po balobi ke non bana kin ba yo kate. Ba conseil nyonso bando Pasteur John banda koloba bolingi kolobisa ye mingi boso yo kape ba conseil yango te boso salela yango pe te donc lelo pe ado te lelo asangisa nyonso na ba Pasteur na ba mama ba papa ba jeune donc botia mato iboyoka ye po mate ya lelo eza penza suka non tatikala koloba boye te problème ezani moni mokili ndenge eza wana mokili eza ndenge nzambe asalela batu basalama na baparti différent mais bauta na mutu moko soko za na groupe bato ponama te depuis esengwa kolo mokili afa mokili esalema orupama déjà nete so comprendre ebele toya mokili nzambe ndasali biso me na compte ya vérité alinga pe biso te nzambe akoko linga yo te na faso te ke apimeli yo nyonso akoko linga yo te me atikelo na mokili onginda osala makambo tu mokili petelo maboko balobaki mutu malamu yeyo po batutu babonga tokanisa kwa baza na privilège koleka baninga misusu yokanga bien kobonga euta lokwa na courage ya mutu mais batu misusu babonga te ne pas dire que bazanga courage ebele ba força vie mais kobongela bango te soko monene nga fano ndire yuma moko coopérata bima zoba or te na plan kobonga azala te na miso bato bimi zoba bolola zanga tina or na plan nzambe a récupérer pas na lola akotika le kana nzela kwata akemba bachol mais pas pesa nzambe motema na bité so comprendre wana ça ba angle ba poche na kota ka penza te pour betsa mabaku dede mususu ayana privilège akozwa mabenga mate anuna magetu mbongo eza kimia na mokili azwa grâce ya kozwa mbongo bakambo ngano tomona kaka likambo $50 100 fona beta lokuta fona sala bitala sala faut ba nyoko langa na bitinda pona ko se de konza 10 20 tie comme 100 mais pas na eso tourner be pas 200 500 tango yo nanga to beta kama sala ba $10 ba 20 ye kama usaraye mais comment mutu azalo ko langa zo na pas ndenge nini or pas na eza privilège pesa mele mais nzoka côté ko nuna azanga nuna akozo nyonso tia na banque ya simbi mais côté ko nuna et puis mila maye 30 35 40 ba akufa nga mutu ba difficulté challenger à piaker soko tali parcours ko vivre na quartier na famille mawa mais nzoka ndeko nuna eyela nga na bité so comprendre sikoyo soki oyebite na mukiri ndenge tokuta okobanga maloba batu na ndenge mise mona ka lobike pa nga na mona esili or yango na lobaka chaque fois nanyo ya kosi yo pe nanya yebisi yo ke vie eza na o biso mona est-ce que koya na famille pauvre koleka na nzela oyo na tanga te kolata bilamba oyo sepelisa bino te ya minene zanga tina oyo ya moins cher kolata mapapa na ngaka milai ça va kuto kosokola fona senga ba voisin o remarquer muninga yo sokola bilamba ça va tikala ki ya muke benda na zio na parole na mutu est-ce que yango nde laksi ke na kokola ya pasio batu ba hotel kanga nde na okemba suka na ngeo saka ya ba manka yo kanga bien
soko yo kinga en avance bato ebele baza na mboka bapaya soko tele yo makambo basana ba famille olobaka te muto banda bomwana kola boy or vie écoute ye na horoscope andimaka même pas ye moko ke na kokoma na place ezo rembourser nga pe na seki lokwa bato nyonso na vie kokatelaka yo moko limite te tant que difficulté le kiolo bakende bacholinga seke suki na boye eloko wana et pas te la pete nga pa na nga tout eza récupérable et puis tout nzela eza na boya kaka na vie nga simba te esimbaka kaka exemple nga na beta calcul pourquoi na vie soki omoni yo moko neti ezosimba te baninga bazozwa ekomisaka na complexe moko ya kobanga baninga comme si bango nde baleki yo soki oyebi anglais oyo ayebi français nga nayebi kaka kikongo to lingala moto akolongisanga nani eza basimple langue comment sur le bi pour même na baéglise moto apriaka na anglais comme si balekisaka liboso prier mpo na église prier comme si mateya god morning na ya wari you nde yango mateya oyo ange alingaka biso bataki kongo na chiluba bafo mateya bafo prier vraiment papa ekomelanga na prier na église bona prier na lingala moko aze pembeni na nga yoyoka français abenga ba ange na français ange déjà eza komba français ma bengi su ange na komba français ngama na bi natika na mateya yanga na komolanda mateya na sima comme zienda za na privilège ya koleka pilo lipilo linga na landa na kota na testa ça comprendre mais na beta calcul yango te na mona batu ba mema ba verser bible batanga ba verser na kanisa ke bango de bazana nzambe ba pire lokuta vrai pire soko za na vérité na nzambe na motema bandima te motema no te témoin yango na zeb sayo moninga na complexe vite na mona mutu na téléphone Android dans un mois tu vas perdre tam sous 6 yo be mera provoquer ba perdre mais na mona mutu na téléphone elongwa sima kanga ngona be élastique mukongo koba so bando benga et puis il fait si la na 30 minutes pour ba pelle on dirait bureaucrate on appelle ça ba schéma moni mukili tika nzamba sala vraiment kopesa moko limite te bilela lela kanga bato ebele bakomi libanda bakenda na bafamille te na mona mutu akoma tina poto aza na ni camarade na poto mais akenda bikenda na kwa maseki akenda akomi papa lelo pa koma na poto sa pe makambu na vie eloko bomaka biso ona lobaka otali charge baninga otande bazo vivre au miyoki mawa pe pesi limite no faute comment nga arbitre bimisinga na match te na mi pesa faute ke na obeta mabe vraiment nga pa nangisa kati moninga na mama na challenger te nga pote nga mfutema na kondimelo te nga se za mfutema bana bimaki te jour nga se na bimi tala nga ta kolanda cravate te nga ta otambola na monika mi kufa na kotindika na za kapenda ko tala au moins na vie soko lingo réussir longola soni sala musala o batu bako chola mais yo mo senti que na suka 100 francs nanga eza nzela lipamboli bino bato bakenda ko kotsa nzambe nyongo na église na place apesa bino de courage nzamba salanga nazobela te malade ezate comment pour robeta ko pe ko lukelanga 100 francs na ko masiko tsanzambe kaka na mabondeli seigneur olaka inga na janvier to komi juillet siko ngana sala nini yo kufa saka na vie papa lité ya pete papa John siko bato o bazwaka te bango bazwaka te baninga mosusu tozokola etu bato bakomi oyo bato bazwaka te basala nini mpo banda kozwa nga na teyaka bato bazokemba lokola nga na baoyo bazomona vie eza mpenza boye yoka mpo nga nakotsa mfutema na to ya mfutema te jamais nakoloba noke pasi ekomi eza mfutema kende badelivre yo bongo ya te nga délivrance na nga mfutema eza soki osalaka kopi te obeni nango osa mosala na yo okutana bato na ebandeli bakochola yo yana bato bakosekosola salaire yana bato bakeno mosala efutaka te yo soko oyoki bango okangi maboko osongi na bango bakopesa yo raison mpo bokomi ndenge moko mais okozanga lipa kolia na metia kobimelela or kanga motema kende sala lelo lobi lobi okuna omonaka nzela kobonga nyonso ezaka licho soko ocholami te changement eza te nzela kobonga na afrika eza lokola kolamba na moto bakoni kolamba na moto bakoni fo pika pende na milinga soko bangi milinga me afufe kotoka te simbilango epepeli ekotoka tala solingi oresi na vie eza lokola litanga pompe azaka te ti soki pompe ekufi oyebi pompe ekufa bakango na basinga na élastique oyebi ntango bakanga yango ezaka na litanga moko azaka te ti alinga kotika na baninga te lokosa moni privilège akitaka na elere nyonso ere azokita ntango azobeta nsima basekaka litanga beto eza na se ata odendi yo moko maobuka pompi soki eumeli mbambaka litanga liduso esakani etobokaka litanga mai excès de kokita toboli béton soki oza persévérant na vie na opesa conseil oyo nayebi so mateya ya vie
linga ozosala kanga matoi chaque vie eza na catégorie nango nga na kozanga tina na miso tina cholama mais mwana na nga na mwasi bakosepana musana na nga pe kobomba biso ata na kikuku tolane toko me toko matongo tokokama fufu adiata bana nga na bana bazopesa na mbote pe bazosaka na place moko chez ma vie olingi ozala nani olingi nani akumisa po ozala yo nga moko na senga boye te na ya ndenge na ya kopi na nga na salaka na force kamena suki awa na kimela wapi olingi obakisela nga nini likolo ya nini musa na nga pe na salaka so na pesi kosala te sikozo tshela nga par rapport à quoi kokuta na quartier moko eza ngambo bande na pesa bino mbote na porte na tongo komi makambo nango tubolandela kwa kamera ale fufu ya mwindu yoli yango te diata na yo eza diata na yo na te sozo comprendre iya meli me ya lobo mukolo boye me ya lobo na yo yo pesa nga tia miliki na boy bongo tu na nga wana bino bokotsa ba rando pamba na quartier sa motif vraiment ena biloko musu pesa mutazo le repesa bon appétit te ozomona ke likuita kati po mela zone ngisa muto kwa kinini mbimbi elala chauffa mais ozomona ka danger sepe na boaki yango na raté journée andimele ka diare makotsa mbimbi elala mutabo pesa bon appétit jamais tala yo saka na vie yo moninga na s'adapter na tout nzambe te mo toke nuna ko bonga nange tali binote o ba kopianga valeur balinginga o alinginga te mafu e yo manange talo na nini so na kosamba ngambo so ilifelo nga na bongo le motema nga moko kolonga na zotambusa nga na bongisa nga na bité so comprendre zala challenger na vie ko za bioko yo kate za lokola mato ya baba ata bombe betisi mo Congo jamais baba tourna tala po yoki te toketi ku rond point yo lo zo mabatu o batu balingi comparaison batu bakanta so tambe na voiture ndo sili ba nyongo komi mutu munene ebele bana mituka kelo tal pasa futela pas futa ndako tala matata mutu musa tambola makolo so moneti na teme kelo tala charge za nango ndako soka la kisi o piquer crise comment mutu ale kana lipapa bamba ngo nzela mais charge ba tebela zo so ndenge courage vifo bazala kataka kozala vrai attaquer saka na stade te même na match à quartier soka batu bantouré comme terrain pe jogo za wana biso tu ba jogo o cha fika kani na te so comprendre ya na bisa yo première église motema na yo ko za biyoka yo kate o moninga cérémonie kende église batu ba mo tellement na ume na pambola mato ba nini azana libaba prière mabe or nzamba c'est là qui t'a na l'air ko forcer rater so ko za nzeta paipa ngana za lipela to za ba fruit mais na munoko ba gudi différent malgré tout asukali so ko za nga paka nga ya tondolo oya nga ba wela ngana ba mama sema oya yo ba wela na école mutu na ngai na ye ye ba ko chafia muninga tan na umela te tikanga c'est là ngana cercle bongo chola so ki na zotala kanga munoko na mona be équipe bete mabe na suka bakenda na coupe ke bana vi même na penalty no chabi bo suffit autrement c'est kitala oyebi na fana na quartier moko na mona batalo fundu mama nazo futra na kikuku na ngana na nde ngambo so le kabo oliaka nde oyo ndenga zo tuna ndazo chela musapi on dirait biloko moko nde ba même fourmier ko le kango yo nde oyo na bika pona fente ba tuninga place ba tebele so ni ranga na leka be pona zoka mukongo passe ça qui se retongo mais qui se retongo na fufu saka taoza mboka kwa papa pasteur ce que conseil nyango pesa ba pasteur oyo ba komana l'église biso ba ndimba piéton soko église avant 9h na respecter heure église na 9h mais mutu azana mutuka ye tamsu 12h ba yo longola ngai mutavanda kina kita liboso ba kyo tianga na sima vu que azana mutuka azana voiture ba yo tia liboso donc conseil ni ba pasteur bon te bere on les alaka mingi na l'église baza maturité makasité au moins à chaque fois mutu to a mutu pesa mutu importance oyo nzamba tie pa na ye pimelanga nyonso metikanga na dignité nanga omoni bato ebele babebisi église kaka bato bayaki église bato bayaki église na mituka bajip balingi makambo ebele batengemisa bapaster ebele bavision likolo kokabela bango tellement azopesa bapaster bambongo achange mpe mateya po paster ataki mona makambo asalaka eza biyomo ma aloba na ye so nalobeli akokima église meme abonzeya eza te yango moni paster ya solo paster un vrai paster ezalaka na rôle ya lipapa yeba kopesa mutu ba projet mutu soka azosukola lipapa yeba mutakala na ye soka koti wese ayemonaka ye mais lipapa soko betika kopo zimbongo molinga lipapa na ye moko kobwaka ngo ke pona sapatu place ebi kopite na makolo or sapatu pa lingio na profit loko za na mbongo to coopérer mais manga place ko mema po za na mbongo na poche soko tikali piaka sapatu na ye moko ko ina yo alors bani kendo zonk sanga place zo ranga loko za piaka keluka masa na pasi nani lipapa vrai pasteur tika na église ko landa ka mondimité tina ndako ko corrompre mateya na yo soko moni lipapa elandi
lokolo tina feti seke lokolo ezalaki na pota malata sapato na sandali eza te soki omoni paster alandi mondimi tina ndako seke mondimi aza na baproblème sérieux baprière ya délivrance ekomi tekende na ndako vrai paster ezalaka net lipambola mosala nzambe aponaka te lokola bato ya jipi baye na église seke na bongi mingi foge nzambe apambolaka motu ndenge alingi nzambe akoti ndelo bato ya mbongo na église me bazopesa mabonza te bato libanda bakanti lokola obongi nzoko nzambe azotindi lokola bateste nzambe akoti ndelo mama moko azanga ntina na frère moko lipapa nzoko nde mabonza na nde esengi aliesa yo tala bible mosala nzambe eli balesaka ye na corbeau est ce que bapatron bazalaka te koma bino bateyi ya lelo komika soki omoni nzambe aza atiki otaki bokomisi nzambe lokola paris foot nzambe aza paris foot obeti na ntongo ze résultat na pokwa moto lokola nga na pria nzambe mpo na kota lola me mpo na bonga te kobonga eza courage na nga soki naluki te na bateli te mayali pamboli yeya eza te yoka bino boloba nini oyo nzambe na biso boya séminaire soki combien na boyi te séminaire kokanga bato kati vingomba na église na boyi te bakokota lola me na mokili okoa balongo na mokili te bakolia nini église nini okokende nzala basali priere na soki babi ya main osituki libumu etondisa olia église nini boni bino boyi tie motu bima luka lipa tia na poche batela na biso frère omoni nga soki oza mama na courage te tokokopere te est ce que mpuku akende koyiba na mbembe bakorefese ye puku jamais ayiba na mbembe po puku mwende yo maba deja sa mata amata mbembe aza na kolukaluka akorefese ye akotie prison maketu babanyama me pona catégorie na yo nete sozo comprendre omoni tala oyo nayebisa yo bokomisi nzambe pete komisi aza sans effet likola kobanga kosigné bagare à vie bato mingi na mokili balingika babima champion sa baleka na nzela championnat elekisaka faut tala bato namonaki moko ngasi nakosika 35 a patron ozokatela vie corne yo masa nzambe olelaki na tolo yosaka na vie amona moto nakopa mikenga misala salite na kosala te amona voiture kocola amona okocola ye moko ata chambre ayera pamba velo aza nango te me tala na monoko nga na paris na londres nakozala courage awa nanu tiki ya ngiringiri osenga mpe bakiselo nde sekoka 5 sa bongo futa yosaka na vie tala omoni awa awa eza mama na kwate okoya komatela velo pamba ezanga chaîne okopedalaka me okokendaka jamais sakana oyebi ebele batikala na makanisi ya ville okoya mwana moke azosaka na kami ekufa vu mekendaka te ezaka place mo kami mata likolo mabanga ke bana vie makanisi ya mwana moke na te soso comprendre kende kopi mama za courage omende osala boye nzambe akosunga kosimba pese simba na te soso comprendre vie eza kaka toke on ne sait jamais kokanga maboko te longwana ekira bato bakanga maboko bandika koluka te batika kocritiquer bato soko bandi kope bacholi soko tikana na bango bapiakele bapesi yo raison tala bango na ntongo bafandelaka masolo ya bale na ya musique na bana mibali misusu basalaka rien sans métier kasi so batali te vraimen ndenge musicien alataki bango mpe balati na moi ya kozanga sanfa tala bandroid akala basimba na maboko kosaka nango basi combien de basi barata mibali ya ville kwa baventire wana bakita bapantalo tina se wana zokosa bango moni nga na oza na londres ya nanga bengisenga me na boyaki na ofangeka tour oyo bazaka bamusicien ka ya toilette yoko alingi asumba ayaya yo mpe monake concert baya hérité na ndongo ozwaki zemi ata lever de dio na matanga ebetaki okoyeba oyo eza monde aka isala nyama lokola frima bima kende bagara vi bongo nga keba yo moni namona bato mosusu musekete abambi musekete libanga musekete bokokima musekete penda otala ebwe nayebi oku obolole afandaka ntongo ti mpo kozela fufu na bango musekete so bana kosinye moto ya nyama bolole oyo wana niseka motu boyo namona bango mama soki kope eza te kofanda nyo kufa kotala biso tu toza bakotala omoni bino il faut bakotisa bino cache sans motif na vie il faut koyeba kodebriller mama kovandaka ya pamba te luki eloko moko etourne kozwaka ata 100 francs naopesa conseil moto akobongisela oyo ta pari yo moko kolo yo nga moko kolo nga fo nabongisa nga moko nde omoni ngai awa sekanga na makambo nyonso nalataka bilamba atina te me kolukela fufu na nga nakoma ntongo nga nde kolo nga age na sala ngo etamboka na bafamille te nakende oseka mapamba na fufu yo bikombe akende kosaka iboyi mpa bafamille kola fufu oketa bandeko na bino bakosaka mwana mama aleki aye yo so torsiona okobima bapaki akokoma bakanti otondi fufu saka na yo nasala ngo ye baboyo nga na bima yo komba deja yo komba yo so torsiona yo so batindi na moi otamba na moi oka lukike bandi na mutu epe okosomba eloko nini eloko mpe okosomba eza ate ya kolia te mpo jotola sakana eloko moko ekuba lokola ebende nazwa biso makambo na mona tala o mboka kwata keba na vi soko sakani me mwana ya moke kotindo pilipili yo
amène-moi du piment. Oteba oyeba sakana. Oh mboka moko faux agba, sinon to koleka tala. Non maman. Non yebisa yo to mona makambo vie fandele loko na yo ba chola zala les. Tala zanga nyoso tika na dignité. Kolinga ko zanga dignité te, dignité ba somba ngote. Et tala famille riche pauvreté. Ngata na bala mwasi te, yaka to fanda ba bokilo bo sentir mo bala solo ye yo. Ngaso ko talanga. Na kondima na ko sabasi mapa na quartier likona yo bokilo. Vraiment. Ma ko pesa nga des bouteilles. Nana mbonga dollar no sense ga sikonzo na zapia piaka. Bokilo ka mela mona ki mo bala solo ye yo. Na ke de kota nyongali ke mapa muta boutique. Pesa nga 5000 na 10 000 na changer. So ka pesa na pesa bokilo na ke tu na prince ndire cortège. Yo ka kenda ko so ne ban. Ewe mo aboni ko na ko keteka na ko ya. Boko tanga kasho me bokilo ke na sanki bokilo solo ye wana. Biso ba oyo. Na sina kutana bokilo musika. Bokilo to moni yo ndona za na 1000 francs su ya suka. Na teka bango benabi pesa bimisi mo bima ba moni soni. Na fento ka na trier chiki. Si ya ondena bimisi mo ko menzo ka zaika mo. Moko. To na pesa mo ko bo frère batika yo. Njoka zong singa makolo. Na mo tambela ko bata makanti anza na mo baleka bango na songa bien. Na mi ka boy. Enquêteur yo sakana vi. Nyo saka po mabokilo ke mo bala solo ye wana yo keba yo. Yo kutana ba shema. Tala on a pesa ba périmètre. Woni mukili. Yeba ko tosa. Mama lelo ba bokilo ata ba lie yanga libala te mais so ba sangani ba sa réunion ba pesa ngaka valeur. Et pas ma koko. Ye penda biko yamba bato. Bazo kumisa ngako leka mutacha alias na musapi. Mo bala solo ye. Ngaso za bo frère ye. O kamwati. Mama bato bateka vivre espèce na quartier ba kokweya pona yo. Na tuna oliaka nini? Ma filo. Tiens kilo mabumu. Pesa kilo mikila, on dirait anniversaire. Genre on bokilo sentir que muta solo ye. Tango zo keneka be mako sone ba e bandi. Oh mama sona cocktail na kokata la garantie na pesa mbongo na yo kanga mutema. Na kolongwa jeudi selanga na tongo. Na zo besa ba shema ko vitaloza mboka kwata. So kokite kufa biso toza. Yoka mususu. Oh yo santina to defaka trop. Pays le la Congo so bongisa ba te defi libanda bonga so na defi na quartier. Yo sakananga. Congo koya bande defi libanda koya. Bonga so na defi na koya wapi. Yeba makamuza tala. So lingyo sala. Landa to kende. Kangama na nzambe afa. Et puis ndako na ngana lingaka batabikila te. Nga wangila te ngai okoleka. Ndaka ba Congo me mbwenge ye. Ndaka ba Congo me nyonso lumba toke na moto o baluko bali toke kuna o mbwa ye tokisa ye o puku china ndunda o toke ya fa toko matongo di nana gina nana yesi matito mananzete na munoko balaki misuni alors quartier lo funi fo magana nze atolaki nduna chaka boy ba mona ke biso tu batendisi nana kokosa nani o zamboka kwa tatala so yo kinga basi retourner vraiment na lela bino tu fort nzamba pambola to la pété yango loka na biki place boza courage ndeko tika ko ko engagement le na kilo po tamba na komba ba yaya o cha vikaka o comprendre vise à la l'aise so comme na charge te ko forcer te ngana kama o comme mukolo boye so sala loko te ngana na zanga mo na zo ko kanga mo to bakela nganga musu mususu na wasakana vingo ko sanga beni bilo wasakana ngaya ngo ko sanga ko tala ba débourser ngako na camion kufa yo na mona mutiko a charge akita matama loka ba tuta na camion yo mo kazoko sana récupérer yo belaki nanu yo sakana ba difita kisasa yo so makutu na soso ngana bike ba soso akala so ka zuise mo bota bana 13 mais tala ba soso lelo conjoncture landa bango so ka soso zuise misiko bana ka misa to kepite moko akufa batimbe be de belete papa to za passe ko luka nguba na mabele kaka na ba soso ba dimina bana yo sakana mboko o za pa ko kufa ko talo ka soso ko sabotala awa biso to ça o comprendre nga nzamba pambola na labino vraiment merci à trop kitoko makasi. C'est bon, merci pasteur. Ok. Bon, tous ceux qui sont dans pasteur John Denga lobby. Donc pasteur une question monsieur c'est tikali ya suka tenito ba vraiment conseil yango opesa na ba jeune yo lobby que non il faut que se débrouiller bon aussi comme ça les athlètes par exemple ba jeune oyo ba jeune filo ko la ngai yo nga pardon na kacho personnalité na vie tant que zo respirer ko ba que place ezati vie eza lokola wenze moni wenze so koti na zando mona kaka bato bateka tina prince so tuni mo balakani place ezate pe biso to tekaka te comment boteka te bokima raté mais keneka na l'état futambo mona tongo komi camarade na mo ba poussa kanda mpe mesano bi
bi mukile eza kwa bisi ya kaka soki etondi obangi kokende okokende ku retard yo mpe na kaka na kotisaka mutu bakoboya nano ebandeli komata te soki okotika mutu kaka bango zela mutu aza na si amata matelaka bango bosona na kati maintenant porte okanga bokomi bapiri boke nzela moko vie ezaka toujours bon na peso ba conséquence ya vie ya na place kutala na bano makama mikie omoni expérience ya ko vivre eza yo nanga te cha vie esengo kende à l'est soki eza pété kolobaka biloba loba te ba position pasi deva bato bakochola yo omona mutu msala ti cravate lokola nga nzoka azotambola na courage mais mpe na ntongo alie te na te sozo comprendre na vie biso na biso bato bakwata toke mama kobonga ve simba foleka kaka na kwata kobonga eza lokola bino basi pasi ya kobota bozaka na posa zemi soki zemi yo olingi obota fo eswar na libumu nanu afo mwana sani aya avozo esengo na vie foleka na kwata mpongo te bato bakoya nsima mateya nini bobimisa na eglise oyo moto azokemba kaka mfutema nzambe mpe atikaka bato bakemba posaka na moke okozwa te lobe te ya yo soki ozokomprane nga so oyoki nga base epuis oyo azwaka mbongo soki akende osala buso bakweya estce eza lisuma adekouvraki vi na ndenge na ye akweyela ye nano akweyela ye moko ekomama piso koza pauvre koti lifelo ekomama wapi fo enseignement botia bato mal à l'aise na mateya na bino ya parti pris bozwa privilège nyonso bokabela bato babonga comme ti nzambe asaka bango différent koleka biso babola or biso tu toya ndenge moko tiaka mutu kezala courage toki okoyaya tala omoni nga nalengaka te naya ndenge na ya ekosimbela ngai bebebe batema fu nga moko kolo nga na otambusa nga na omema nga oyo ayoki nga kilo azongiselanga nga moko kolo nga naza na nga okopesanga foti ya nini makambo nanga mpe so napesi okokoka te osaka na vie papa pasteur siko bamateya oyo na baeglise ezala te poni mpo biso na baeglise ekendaka kaka nalingi nabala ye ya kobala ye mbasi koto efo balongola ye tu bino bolingi mateya oyo ya ndoto olalaki olokoti oyo bakabeli ombongo na ntongo panzi mbeto sa oyeba ezalaki nini ngai yango te ngai eza action pratique awa oyakanga motema soki okoki te kufa soki ozananga mbamba tokei fe ti okendaka sa invitation bakenda kotoka biloko avant bakolo invitation te bakotimbelo avant zala na kati na bango batama misiki nyonso bina bakanisi okola moto libala penda alingi libala ye comme ça ntango oseka masanga bakopesa no noki koya te loka babokilo basila ngala mpa basi ya na basi misusu basisa babibali na bango ngala na famille mwa nzala moke rapport ya mobali na ndako mobali ana sila valeur na famille ya mwasi ata fete ye baninga bazobina basimisaka mobali bana balala ondira bokolaka bango ne basacha vivre bachangelaki bilamba batikela lokola kifunda ya bina ateka kokengela tambola bien kotuta bafere mibali ya bolole ape bazonga na pokasi moko tambolaki mabe nga mute na kadraki bino beau frère ya mawa oyo penda epe mpia oyo beau frère mawa penda oyo akoma otala bazalaki na fete mazotalaka bafufu esangana na baloso bongo aponaka susu faux beau frère ta bino basi botika kosasa basi botika kosasa ba beau frère foza beau frère ateti baninga bakolia na basani ya mbele bakotikela biloko lokola muta matanga tala bafufu makasi ekuba na kibakuli mpe bakotia kota minda personne de wapi piment faux beau frère tala nzamba pambola kitoko botika malamu vraiment na sepeli c'est bon pasteur bon tokomi na suka émission na biso merci na bino bato bozwaki temps na bino ya kolanda émission na bino LCAS Afro TV vous abonnez massivement et faites abonner vos proches voilà tokomi na suka émission na biso merci na bino bato bozwaki temps na bino ya kolanda émission na bino LCAS Afro officiel TV donc merci à toi la patronne Louange Kassia la patronne Louange Kassia ni tapesi nga opportunité oh la femme qui assure bambote belé na yo bisiko nyonso zwami Miguel Kassia le manager puissant bambote belé na yo merci à toi Nasa Nzamba qui était derrière la caméra je te salue des bonnes choses à toi et sans oublier Elena moi si à Mwindu donc merci pour ton assistance donc je te salue. Bisous à vous, je vous aime beaucoup. Restez branchés et faites abonner vos proches sur LCAS Afro TV officiel. Donc, vous s'abonnez massivement, vraiment, vous ne serez pas déçus. Ah ouais, ils en ont nuisement, quoi, il y a bien et tout. Donc, restez captés, vous ne serez pas déçus. Bisous, bye.